Mbote bana mboka Congo ba ebozwa momesano ya kolanda émission na biso balobeli ezali émission oyo toyaka pona kopesa manaka tope kopesa basango ya mboka na biso République démocratique du Congo. Boyebi ya solo ete émission oyo ezali émission oyo ezali kopesa bana ya Congo lisusu boanya tope lolenge ya koyeba ndenge mboka na biso République démocratique du Congo ezali kotambola na mokola lelo tokolekisa lisusu tango kitoko elongona ba invité nanga parce que boyebi ke à chaque fois soki toye na plateau na biso émission balobeli ba o balapanda ipona kolobela mboka na biso Congo toyaka toujours pour que topesa ba information ya solo pe kopesa lisusu makanisi na biso tope ba analyse na biso na kota ya français na lolenge oyo elongo bani to bandaka émission te sanke topesa matondi pa ya DG na biso l'évangéliste Roger Baka Nkoi na République démocratique du Congo oazali kobunda pona mboka et surtout na équipe technique mobimba topesi bino mbote tofongoli émission na biso mokola lelo balobeli bana mboka Congo bobengana bino obozwaka momesano ya kolanda biso po ete lelo ba invité to yambi to matili susu likolo pona kopesa bino ba nouvelle ya mboka na biso Congo ezali obe ekolo moko oyo nkolo nzambe apesa biso esengeli na biso to batela yango to lengela yango po ete tolobaka solo na émission na biso ete mai oyo bapesi yo po ete omela na tango zaki na posa esengeli na yo tia pipi na mai wana te po ete tango kei okozonga lisusu obena nzela na po ete omela mai wana mai ezali nini ezali mboka na biso République démocratique du Congo papa oyaki na Congo maboko pamba okomi na Congo Congo epesi yo bomengo kosubela Congo te esengeli na yo ete mboka na biso Congo opesa yango valeur po ete yango ne moto commission na lolenge okomi lelo tofongola émission na biso pona koyebisa bino boy quelques points na émission na biso litono liboso tolobi bolongoli balongoli Pepe Ilunga esali baike pasi po ete esengela ki ete Pepe a déposé mandoki na ndenge elongo bani kasi balongoli Pepe bagrade wana ezali litono na biso liboso ya mibale tolobi réaction ya ba notable ya Katanga balobi ete basimba Pepe Ilunga te Pepe atika démission na été elongo na ba invité na ngande to kosolola masolo wana na mokolo lelo élection ya assemblée nationale po ete bakoisa Pepe tomoni ya solo ete bato baike ba voter en faveur ya union sacrée pe bakoisi mbutamutu Pepe Ilunga ilukama rapport ya mwana mboka Bahati Lukwebo ikozala pe sujet oyo tokolobela mokolo lelo ndenge a présenter ba député oyo bandimi ya solo ete bakota na union sacrée tokobeta masolo wana pe na émission na biso tomoni adhésion ya 10 députés ya PPRD oyo balongwe PPRD pour que bakota union sacrée tokoyeba est-ce que baye union sacrée pour na mission songolo batindi bango epa ya emei tokoyeba mokolo lelo ngona ba invité na ngaba na mboka Congo tokosukisa na litono ya suka otokolobela marché central ya ville ya Kinshasa oyo mwana mboka Gentini to éviter loko ni aza la population balobi alingia te kazando zando na biso ya Kinshasa elongona ba invité na biso oyo bazali na niveau likolo nde tokobeta masolo na émission na biso balobeli za rapport na bana mboka Congo po ete awa Rwandais azate Ugandais azate Burundi pe azate bango nyonso bazali bana mboka Congo esengeli na biso ba invité na ngai makanisi o boko pesa eza makanisi o ekosala ete mboka na biso Congo ke liboso eza makanisi o ekosala ete o ya yiba kapona koboma Congo ayiba lisusu te tokoyamba lelo nani toyambi mwana mboka Dieudonné Kaninda o yazali acteur politique indépendant na mokolo lelo yende tokobeta masolo na epe na émission na biso balobe mwana mboka Dieudonné mbote ndeko et surtout totombeli o mobu elamu merci beaucoup mobu elamu na bakongole nyonso partout bazali ezapesengo kati na biso koya kobeta lisolo ya mboka et surtout koyebisa bakongole partout bazali na diaspora na intérieur makambo ezoleka na mboka na biso donc napesi pe merci pour l'invitation bazala sapete autour de cette émission de tokoyebisa bango maezoleka na kati ya mboka na biso. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Tokozwa lisusu mwana mboka Arnold Badjinabi ozali président ya parlement debout ya station ma campagne topesi mbote mwana mboka Arnold mbote les journalistes mbote na ba congolais surtout partout bazwami Asie Amérique mbote na ba combattants ya IDPS ya bi ewo bazana 10e TV moko ba TV
bazo général na ndenge nini mwana mboka na bango kolobeli na bango nini ya wiko loba mpona bangotali mboka na biso lelo mpe mbote na kulutu na ngai aza na droite na ngai aza kulutu oyo apesanga posa ya tele mpe apesanga posa ya liti donc en tout cas kulutu Serge Kindomba napesi yo bambote mingi. Merci beaucoup. Tozali boyebi déjà que Ndeko Arnold a révélé déjà que non tozana mwana mboka Serge Kindomba o azali pe ya solo molobeli ya mboka na biso Congo po ete abunda bitumba o ezalaki bato ebele bakobatama ebele bakofuta babie pour ke bakima bakende poto bamisusu bakatisi braza mais Serge Kindomba azalaki pe abundaki tomonaki ye na nzela na brassard na ye. Capitaine de l'équipe Serge Kindomba topesi yo mbote mbote ndeko na ngai mbote na bakongomani nyonso surtout na bandeko na partager na bango plateau nasepeli komona ndeko na ngai Arnaud depuis Dieudonné Kaninde ali mabete soko moto ali reconnaissant eloko ebomi Congo yango mais na introduction na yo na lombango lobi eloko moko ya litre capital baka na eloko te mboka oyo ebongisi bango ya logo otangi kombo ya ennemi commun de tous les Congolais Kabila no Olive Lembe bango bayaka na eloko te lelo bakoma ba milliardaire yali ya kobomba te akoro basaka na satana yaka ke Kabila no Olive Lembe bakoki kobonga biso bakongomani batiki biso na chômage na des entreprises o bayaka nango Paris Foot na Winner oyo ti lelo yango moni mokonzi mboka asangisi makasi na ye nyonso pour mettre fin et puis pour en sorte que va créer classe moyenne pour n'attendre Kabila toi qui n'a des catégories à la Congolais soko ali riche ou ali pauvre Kabila sali était na même mbok bateka kamai 500 francs mais toi ali na ba maman mosu bateka kandembi bateka kandunda par jour à boire saka 200 francs congolais comme épargne na ye et konzo tango tele mai 500 francs il y a déjà lixi pour na ya kokoka komela yangote yango moni cheval au mokonzi mboka Félix Tshisekedi kilo a peuple congolais amati pona koluka kobunda pona kopesa solution na problème ba mama wana ti lelo Kabila tiki bango et puis pona kopesa solution na problème 89% bilenge na ba bali licencié na ba sisa kela c'était oyo nyonso Kabila tigela kibiso comme entreprise Paris Foot na Winner ba lokela biso solution na entreprise na Congo toza la pe ba bénéficier ya mboka na biso surtout que Kabila andeke mopayo ayaki koya mais abongi biso moko bakolombo kato bongi te ndefo ayebisa biso machine soka yaki nini. Merci beaucoup bana mboka Congo bolandi ya solo wana mwana mboka Serge Kindomba oyo azali aussi membre ya Front Anti-Dialogue tukobeta na bango masolo na mokolelo azalaki pe candidat na Kasavubu aki candidat na Funa voilà candidat na Funa oyo tokoki kobenga o candidat malheureux te nga nazwaka mingongo na ngai na Funa na kalamu me na nkoya nanga kamikazo Kabila tselaki biso na moto aseni ensemble na nemi tango bafandi baosaka fiko fio yena ebatinda na bobi te oyo ye etumba na ye agobe kombo ya Kabila bongola ni ye afingaka Kabila siko lelo oyo basuki wapi bango wana obalobaki te bao bafingaka Kabila tango mopepe ya changement ye ya union sacrée ekangi na bango bato baki de fidèle à M. Kabila bango wana mopepe union sacrée c'est nini ekangi bango ememi bango na ngamba changement. Voilà, merci beaucoup bana mboka Congo bobenga na po ete aonde esika tofanda kapenda na tapi na biso ya émission na biso balobeli émission ya bana mboka Congo tozalaka ebele na libanda ya mboka wana bozali kolanda ngo na chaîne na biso YouTube balobeli RDC na yebi ke bozali ebele bana Congo merci beaucoup tokobana na mwana mboka Arnold oyo okufungula d'abord mutuna na biso ya liboso destitution ya premier ministre Pepe Ilunga esali ba notable ya Katanga pasi balobi ete esengeli na ya déposer te Pepe Ilunga lobi fois kende komona yemei toluki esika yemei azali ba yebisi biso azana Katanga Pepe alobi ke no fois kende kuta naye akia kutani naye toyebi oyo basolola kite tomoni Pepe azongi pe parlement basali musala na bango balongoli Pepe Ilunga na ndenge tomona ki vote eke en faveur ya union sacrée mwana mboka Arnold tobandi maloba na mboka yo
oye bisabiso ya solo ndenge nini pepe balongoli e bato misu balobi ke non eza contre constitution okoloba nini na bana mboka Congo o bazali kolanda yo? Non, mwana mboka ba oyo bazoloba ke kolongwa ya pepe ilunga eza contre mibeko baza kokusana na kati ya mboka oyo tozana oyo olobaka pour constitutionnel eza haute cour ya mboka na biso bango nde batalaka mayetu mibeko tu to baattribution nyonso tu chaque ministre akosala ministère na ye bango nde bapesaka yango ntango mpona oyoki na bandeko ya PPRD bazolobake nani bazotake na birodage ke birodage nde mutu akotisi plénière mpo bayeba na kokweyisa pepe ilunga mais eza birodage te birodage bato basengi birodage batela bango likambo wana eza cour constitutionnel arrêt ya cour batalaka yango te. D'ailleurs soki ngai nazalaki mwana ya pepe ilunga tokokunda ye nangenda conseiller ke alongwa ntango kaka mokonzi ya mboka Faci Beton azwaki initiative ya kopanza libala oyo babengi ya FCC na cash po déjà nomination na ye ordonnance oyo enomaki pepe ilukamba enomaki ye vi accord FCC na cash po parti politique moko te ezalaki na majorité na kati ya assemblée ntango déjà mokonzi ya mboka apandi accord wana automatiquement déjà pepe ilunga il fallait qu'il a démissionné déjà hier moko na malembe pepe ilunga aboyi ko démissionner na yana lelo kolobi ya bandeko ya Katanga wana banotable ya Katanga wana bimaraka soki likambo ezali banotable wana il faut koloba bien baza bato ya parti ya PPRD po ndenge ni banotable ya bimaraka soki moto ya PPRD batakei tomonaki makambo ya Edi Kapeni akota na prison Edi Kapeni akota asale eloko te pe asamba pete totikala jamais komona banotable ya Katanga batelema mpona likambo ya Edi Kapeni même ntango abimi banotable wana batelemi te mpona kosenga ntango ya se epa Faci Beton ozomona donc bandeko wana nayo comprendre ke FCC to mpona nabengaka bango batukulabu bayaka na bota mbula lelo baomba riche na mboka na biso to comprendre ke bayaka nde kosala promesse bayaka te kosala politique yango lelo Faci Beton na 2 ans a neutralisé pour libanda ya mboka kala 2019 2020 Faci Beton alobaka akodeboulonner système batu mingi bayebaka te pourquoi Faci Beton alobaki bongo alors mingi mpe basekaki Faci Beton mais yalobaka libanda mboka alobaka azwaka lisoka mingi libanda mboka mais lelo na biso na bango tozala na Kinshasa komba ya cash moto akimate mais tomoni ke lukute ayaka mbangu vérité yaka malembe lelo bapeuple congolais mokuma général bacomprendre ke nani azalaki sénateur à vie mpe nani azalaki président na kati ya mboka na biso Congo. Merci beaucoup mwana mboka Serge Kindomba topesi yo maloba mpona kozwa motuna ya bolongoli premier ministre bato mosusu babi ezali contre mibeko Félix Tshisekedi atelemaki constitution ke Kabila asala 3e mandat te mais ye moko akomi kovioler constitution toyeba ya solo est-ce que Félix Tshisekedi a violé constitution na ndenge assemblée balongoli premier ministre na ndenge ya mapolomi d'accord et bongo ata bobike Félix atamboli likolo ya mobeko likonzo tobengi constitution soki ali mpona besoin ya cause kombo ya cause wana kombo nango Congo mabe ali wapi soki lisumu batia yango na moto na ngai mais bino kotelaki Joseph Kabila période Joseph Kabila lobaki ya 3e mandat soki ezali mpona besoin ya cause wana kombo nango ali Congo yana lisumu moko te oyo amoni yango eza lisumu abambanga mabanga soki eyaki ke Félix asali on a besoin ya cause na ye alobi ete te nangi su maponami na Congo te wana tokoya koloba na bango baloba aboyi maponami te andimi maponami na Congo etumba na ye te eyali langage ya pouvoir te eyali esengeli fo parce que biloko oyo bakondana mpe bandeko mosusu ya PPRD ntango babandaki koloba ngo na ndenge ya nkanza ndeko oyebi eloko moko osengeli na okoyeba nini lolenge wafenea pepe ilunga ngine ebisa ndeko na nga nodi soko oyebi te yo lobi ke fali ozala mwana na ye yebeke mwana na ye asuka alias moko na ennemi de combat de tous les Congolais Joseph Kabila
Yé Pepe okisi batata nyonso to ya 78 ans lelo soni mwana na ye ya suka ya mobali ali na âge moko na Kabila ali na 48 ans abike makambo tata na ye ali kosala bali koyeba te soki tata akomi na maladi ya moto to ekomi problème nini mais na basusu mosusu baobike mikolo eutai koleka eutai kobela uta tata wana abelaka bali kosuspecte docteur ya Kabila monganga wana c'est comme ça abetaka etonga moko ya virus ke nyonso bakoki koyebisa papa wana alingi koyoka te yango omoni ete na age na ye na 78 ans naloba nono eloko moko esengeli bakongomani bato bazolanda biso bakanga shwa ya ilukamba eyaki euti wapi ntango Félix Tshisekedi amoni liste ya bakombo ya bapremier ministre ata na kati Félix amoni kabiliste de zéro risque Albert Yuma ata na kati amoni Minaku na kati amoni Boshaba amoni Lumana atali na kati eloko interpellaki mokonzi mboka yaki ntango amoni oyo Pepe Ilukamba ata koaki na ego Pepe de la République po abandi kosala depuis Mobutu Muse Laurent Désiré Kabila ye asali Joseph Kabila ntango abomi Muse Laurent Désiré Kabila ye na bokonzi wana akontinue kosala engage obenga makambo na likoloba engage yo te kobanga eloko te akontinue kosala na bato wana mais dans l'ombre Félix atali alobi te quand même na 78 ans akoki kosalela mboka akosala te mpo na intérêt ya libumu na ye akosala te mpo na intérêt ya génération future ya bana okaa balili ye na makila na ye akosala mpo na mboka nde Félix alobi te quand même na critère azo répondre nzoka mal chance eyaki akondima roi Fainéant Pepe Ilunga comme premier ministre biso toali komona ye moto nzoka nde ayaki moto te ayaki robot na kati ya kirobo na ye programme abande kosalela programme yango eyaki programme oyaki M. Kabila eza programmaki na kati kombo nango kolinga bolama bakongomani te yango moni raison na ye na maunion se salami ndeko na ngai na nikina compléter ndeko Arnaud dans le beloko moko ali très capital non seulement qui na confiance ya population te conseil des ministres eza magate président moni ete moto likaniso nga na ali nango mpo na Congo Ilukamba en tant que robot programme ali nango et ali contre bakongomani esengeli te bato basaka conseil des ministres bakei plus loin bakeli mibeko badepute basangani mpo na koyebiso balobi tata mpo na honneur ya mwasi na yo ya bana na yo ya bapetit fils na yo oyo tondisa kuna na primature esengeli na osala nini tike bonga wana longwa pona mboka sa nini et avancer balobi na ye tata azwi pepo alongwa wana Kinshasa ye wana kei lokwa Kabila Congo ekoma lokwa bilanga na ye ndenge yo futa kadimi na ona église Kabila pa koma na 10% na ye na mabele nyonso ya Congo we na Kinshasa ali na kinga kati ferme 10% Kabila na Kinshasa ka kinga kati okay na Katanga Kabila ali na ferme 10% Kabila kuna na mboka wana okay na donc Congo mobimba Kabila kana mabele na 10% esenge na Kabila sa alia sa ba ferme tango akei kokutana n'ennemi commun de tous les Congolais mais Kabila ndo moni eboti bande des aventuriers association ya bato biso tozolinga Congo ba ya avancer bato biso tozolinga changement à Congo mais bango basangana pour parler au nom de Katanga qui ne sait pas que Kabila tiki même la population na Grand Katanga na chômage combien de personnes ou sous régime ya M. Kabila o babongaki oyo bango lelo bakoki koyebisa biso balobi te bango bazobunda pona intérêt ya Katanga que non ne touche pas na roi Fainéant Pepe Ilunga soki bato ali kodirige cour constitutionnel epesi makasi na bureau provisoire ya assemblée nationale bino bali kobenga ngo o bureau d'âge te et ali bureau provisoire ya assemblée nationale bapesi bango mpifo wana na niveau ya cour constitutionnel ke ya koenquêter ya kodite même ya koya na motion de censure oyo ebeti Pepe Ilunga ebotu ebeti ekweise makale kala azwi mokato ndenge akwei aye bango ete Congo ekosala nini ekoavance azala souple na kwekoloba yango matondi mwana mboka Serge Kindumba bandeko bozolanda makanisi ya émission na biso tozwa aussi mwana mboka Kanyinda abetela biso pe lisolo na ndenge balongoli Pepe Ilunga analyse no eza nini est-ce que
ba violer constitution et pas ya Félix Tshisekedi topé basali obele ko respecter mibeko malobe mboke. D'abord violation de la constitution ba constataka yango na ba fermeté na banzela te na ba déclaration politique. Il y a les instances bien habilitées pour constater yango, c'est la Cour constitutionnelle. Mais si la Cour constitutionnelle a constaté violation en athée, Tamozo ka le inagosie consort de l'Isanga Bonganga, il parle de la violation de la Constitution sans même prouver les dispositions qui est violée, ça fait très mal. Oyo Assemblée nationale et sali, namaso to kore koloba pona bango to pesa bango longonia parce que c'est une première fois Assemblée nationale a quoi ici premier ministre. Tout le monde a qui est premier ministre va viser la motion de censure. Et puis Pépé Lukamba, il faut s'engager ba Congolais parce qu'il nous a manqué de respect. Na kozanga koya. Oui. Présence na ye na. Koya. Tango ba député ba bengisie, ba député bazaka ba représentant ya peuple. C'est la nation congolaise qui est représentée par les 500 députés. Maintenant, quand les 500 députés ba bengisie, il y a sur le bureau d'âge. Non. L'organe suprême, même dans le règlement intérieur, c'est la plénière. Et ça a bureau d'âge. Le bureau d'âge, Azwaki Obabengaka, avale la Cour constitutionnelle. Tu se retrouvé dans un moment où il y a urgence. Ni la loi mère qui est la Constitution, et prévoyait l'autre côté na Kawana. Encore moins règlement intérieur. Tant de bureau d'âge ou comme bureau provisoire. Les bureaux provisoires, les bureaux bandana débit à législative, Oyo, ils ont installé par les plus âgés, secondaires, et le cadet. Les deux moins âgés. Maintenant, la situation que comme il y a bureau d'âge, ni règlement intérieur tikali polele, et le bel côté, de la côté balobaka, azamiwe. Maintenant, qu'est-ce qu'il faut? Il doit rentrer à la Cour constitutionnelle, bazouzi ya cour Baloba Mibeko, et la Cour a rendu son arrêt. Barré à Cour constitutionnelle, ça a un objet à débattre. Et quand tu as une application, immédiatement, ba discuter avec les colonnes et yangote. Ba ebisi bureau d'AGT, ba pesier ndikisa ça session extraordinaire, a ça contrôle parlementaire. Na contrôle parlementaire, entre autres, mention de censure contre le Premier ministre. Mais chose grave, à deux reprises, le Premier ministre a été à Boy pour se présenter devant les élus nationaux. Mais il a manqué du respect à la population congolaise. 80 millions de Congolais, nous a manqué du respect. Parce qu'il y a 500 personnes. Or, les 500 personnes ont été mandatées par les 80 millions. Mais il y a d'autres personnes, Bazolo Baké, Kanya Kapé, c'est qu'il a qui pour que. Non, wana bateau, Bazo, les gars, Bafiora, de Bayana, Bapref. N'a dit Bambakanya, Kanate, Bapref, Moroté, Nakolobela, Bambakanya. Donc, c'est pour vous dire que, Ilukamba, c'est qu'il a fait. Le Congo est cause à la gérer sur base, il y a une émotion, il y a une autorité morale. Avaz Mokano, va décider, il faut qu'il note l'autorité morale. Non. Lorsqu'on est au sommet de l'État, et puis l'institution va bien le gouvernement. C'est pour répondre aux besoins de la population. Parce que c'est le gouvernement qui conduit d'abord la politique de la nation. Yenda zalaga face ya peuple. Yenda répondre à la besoin de la population. Et non besoin d'autorité morale. Yeba bengisi na parlement a créé mission à l'Okuta ya Mayuya. Mission à la Guinée. Yoke kuta na notabilité katangese, ton autorité morale. Autorité morale oyaye officiellement. À part être sénateur à vie, il est qui dans ces pays? C'est un simple citoyen, un simple sénateur comme tous les autres. La notabilité katangese de l'eau, Tanazo, Kabango, Bazo Yemba, non. Ce sont des structures qu'il faut combattre. Nous combattons le tribalisme. Mais quand je vois les intellectuels, des pères de famille, papa Mikolo, Kosangala na Mabokyo, notable ya Katanga, Sengiete, Ilou Kamba de Michel Tebabazo, c'est une erreur. C'est encore une affaire sur le plan administratif et qu'on mène une affaire pénale et puis il sera poursuivi pour une infraction, il y a outrage et parlement. Ali Bazo Memaïna Ajoana, Bisoto Yebi na Mikili Misusu, Mutosora Zui Aj Mokobe, sagesse et Bakisama. Mais autrement, on a vu au Congo, c'est le contraire. Mutazo atteint déjà la 3e âge, le Mayele Bakisama,
ya mboka na biso ezokita yango wana Pepe Inukamba a déposé lettre na ya démission dans le plus vite que possible pour éviter le pire parce que le pire est koya il sera encore humilié pour deuxième fois parce que humiliation qui dans l'Assemblée nationale les hommes a rozala humilié tant ba ko retirer ba garde tant ba ko zoeni tout ka l'état donc a déposé lettre na ya démission na kimia nyoso atika mboka etambola tozela union sacrée bato baye pour na travailler pour l'intérêt ya mboka même si au sein de l'union sacrée za na ba santuté union sacrée za nettoyage à secte te okoti kuno ko mipeto oyibi misolo à l'état ba criminel économique nyonso ba sanguinaire ba seigneur de guerre baza na kati ya union sacrée faut dénoncer bango matin midi soir nous ne voulons pas voir système ça que ba déshabiller Saint-Paul pour ba habiller Saint-Paul déjà tout ça on a déjà na bureau assemblée nationale ça s'annonce très mal déjà la candidature aux déjà tokokoma na niveau wana tokokoma merci beaucoup mwana mboka Kaninda tozongi epai ya mwana mboka Serge Kindomba pona tobeta lisolo ndenge nini élection ya Pepe Ilunga ilikaki mwana mboka Serge Kindomba eza na biloko ebele oyo bino bo reprocha Joseph Kabila oyo lelo bato ebele bazolo ba ete Félix Tshisekedi akomi ko copier obele système ya politique ya Kabila na ko expliquer yango eza nini eza ya kosomba bato eza ya ko ya débauchement de ozimu tukotoyo otie pa na yo mais ba peuple congolais balobi boyi bato oyo Félix Tshisekedi azozwa pour ketia ba on a union sacrée est-ce que bozo banga tete bino bozali ya solo basoso mais bosangana na bandeke et aussi la confusion te ya liboso esengelo eba na monio ali ko défendre ennemi commun to ya population ennemi commun de tous les Congolais mais c'est Kabila oh bozo ça le quoi ennemi commun de tous les Congolais Kabila donc ozo kaka exemple na ye ya loko lingo tombo sa population na kwa na motuna na yo na ko ebiso na Félix Tshisekedi na ennemi commun de tous les Congolais nani ali milliardaire Félix a fait que 2 ans ennemi commun de tous les Congolais uta boma musée Laurent Désiré Kabila vanda na ebonga na ba bien musée na ba milliards ya komi nango donc en terme ya kokorom moto ya li spécialité na ye moto ezali ADN na ye et ali ennemi commun de tous les Congolais yo moni moto ba fabriquer na histoire pour na kondimisa humanité que hier na Jeannette Kabila bali mapasa bango mibale c'est nulle part dans le monde parce que moko abotami na manono mosusu abotami na ewabo après l'histoire ya Marie à Jésus deuxième événement ko ça le monde entier c'est ngeli ba retenir mapasa mibale me babotama mokolo moko te moko abotami place mosusu maman memi nzemi ya 9 mois akitisi moko awa et puis le même maman aboti atete mwana wana te asokipe na ete apusani lisusu a vu peuple pas que de kobota mosusu na ye wabo siko moto ali na facilité à kokorombo humanité po bandimisa biso ete ye aki mwana musée po bandimisa biso ye na mama leki na Jeannette Kabila bali ba mapasi okokende ko bisango lobi que Félix Tshisekedi a corrompu ali na même méthode il y a ennemi commun de tous les Congolais c'est faux et c'est faux ba député batali ete chômage ezali na mboka paso ezali na mboka nzala oyo ali na mboka insécurité ya est ezali priorité pour na bakongomani mboka ekoki kozala jamais ekambama na moto akangaki Congo en otage na moto asali accord ye na Kagame pour na kosécuriser baintérêt ya Rwanda et non intérêt ya bakongomani nde badepute balobaki trop c'est trop esengeli na biso topesa mokonzi mboka maboko tokota na eloko babengi union sacrée tokota na vision oyo Félix Tshisekedi ali nango vision ya koluka bonheur ya bakongomani tango ali koyebisa peuple congolais ennemi commun ya tous les Congolais mais c'est Kabila na Félix Tshisekedi bali na même méthode esika peuple ali akoki kotomboka alingaka omingi akoki kosilika lobi ndenge nini yo okoki kozwa moto azali ennemi commun de tous les Congolais Kabila au comparé na moto azali aimé na population mais tika nina onazonga na eloko moko ya litre capital bandeko balobi eloko tokoki koleka na yango te ntango bozoba na biso le notable Katangé décide
sur sort ya Pepe Ilunga ensemble na yeme ndeko na ngai. D'abord il faut que le historique ya mboka oyo vision oyo kumbagi national Tshisekedi wa Mulumba aka nango yaki vision kozala ya unité ya Congo yaki vision ya développement ya Congo oyo Kabila Joseph ennemi commun de tous les Congolais na pro basala ki akoboma musée ensemble na ye ti babomi musée batikali kolinga unité ya Congo te yango moni na vision ya Kabila yaki nini pour moto azala gouverneur ya province X et singelo zala originaire ya province wana bakoki koyebisa biso lelo ememeli biso nini et fragiliser loko tobengi sens ya patriotisme lelo Congo yali na besoin unité eloko nayebisaka bato mille fois soki yali na échec ya Kabila na plan oyo ye ayaki nango ensemble na Paul Kagame balingaki baresu ya kokabola Congo mais échec ya plan na bango bakoki koaplike yango te mpona nini Congo eza kocontinue kodemere uni et puis toali na bomoko mpona nini lelo oyo Mulumba soki ali na Équateur ali kosantiki ali na mboka na ye lelo oyo soki Équatorien aye na Kasai akosantiki non ali na kati ya Congo Mukongo soki akei na Katanga akosantiki non ali na kati ya mboka na nga donc bande des aventuriers bali kosangana soit disons non ya bakatange batikali ko reconnaître bango te et puis ça la constant de Konanga depuis ennemi commun de tous les Congolais Kabila akenda kovanda na Lubumbashi loko aya zwaki mboko ya otage ndenge tofutaka 10% na biso na baeglise ya badini pona mosalo nzamba apesi ngai na reconnaître yango na ye kopesa dini Kabila zwi mabele ya Congo nyonso tu akomi na 10% soko ye na Kinshasa 10% Kabila ali fer na Kingakati oke na Lubumbashi 10% Kabila ali na fer asangani akei kuna misolo ya libiawa o ya koma milliardaire lelo moto ali kolimenter akatakata na yeba ngoke ali Joseph Kabila c'est connu de tout le monde ali akobeba te et ali akobomba soko lingi preuve Gédéon Kyungu tango baluki na bokonza Kabila tango abimi eloko liboso alata t-shirt ya Kabila bayambie na champagne na t-shirt bakoma sikata donc Kabila umela donc yango na koyebisa bakongomani ete Ilungu kamba lisolo na ekomi na dépassé auti kozwa notification na ye ndenge to ali koloba ali na nzela destination na palais de la nation pour na kokende ko remettre eloko to bengi démission na ye mais ya pasi ya nini azela ki babeka mokato kwa sa nini aya a déposer démission parce que tant to beneke na bon sens koyebisa ye pepe na aso ya yo 78 ans na benga ga pepe parce que ali na âge ya tato aboti tata na ngai babeteleka historique babike tata na biso doyebe banda mobutu baje wana akia bandaka na biso be mwana na ya mobali abite depuis abelaki lokwa médecin privé à Kabila moto atretake seke yaki na virus o Kabila kotisaki na kati ne komba virus wana kinko de sika bato bakoko babola ma Congo yo va bakamabe po na Congo yango moni a réagi modèle wana coup de chapeau na ba député o lelo va un changement na ya conscience ezui bango bakomprendre ete mboka oyo esika Kabila no livre mbe bakundaki yango esengeli na biso mboka oyo tosekuisa yango tozongisa Congo asika ndenge bazwi décision wana ba continuer nango tina suka pona bonheur ya génération future na biso. Merci beaucoup mwana mboka Serge Kindomba toleke pa ya ndeko Arnaud Oazali président ya parlementaire debout ya station ma campagne mwana mboka Arnaud okozwa maloba pona ko sala commentaire muke par rapport ya élection oyo eutai kolongola premier ministre Pepe Ilunga bo comprendre biso nde tozobenga Pepe parce que c'est un papa oyo azo mérité beaucoup de respect na mboka na biso mais malgré makambo esalami na ndenge oyo esalami te il faut que ça bango bien tobenga Pepe parce que ali na 78 ans ali muninga na ngana ote biso tutu ali atwali bape mwana na ya suka ali na 48 ans moko na Joseph Kabila. Merci beaucoup biso tobenga merci mwana mboka Arnaud liloba mukie na musala oyo esalami na Assemblée nationale tomoni mbuta na benga Pepe mboso kudia kwanga afandisi bureau ya baene et puis ya bakade pour que ba organiser élection bato ebele basali commentaire babi fandi ezana mibe côté msusu non ba violer constitution mwana mboka Arnaud de koloba nini par rapport na élection on a ndenge salami na kimia pe makambeleki na kimia malgré mbuta Ilunga aboya ki ete akolongwa te akodéposer pe démission na été mais sikoyo bazali ko apprendre biso ki na Top Congo ba signaler que azana nzela en train ko kene pour déposer démission na pas ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Merci ndeko omoni
bandeko na biso ya AFDEL batuku nabu bayebi eloko ni babengi politique te pe naza convaincu ke AFDEL ti ya ozwa mboka na biso bazalaka préparé te ozomona bato mo bayeka bazwa bokonzi mais bokonzi yango bayebi ni basala na pouvoir te yango nomoni lelo tokomi na biloko ya boye omoni ntango biso tozokola mama azotinda biso abimwana ngai kende classe po soki mutu atangi mutu wana azalaka mutu ya valeur soki mutu atangi mutu wana azalaka mutu moko boye bapesaka toujours longoni ya parton okende mais toyo komona Pepe Lunga ayokisi baprofesseur ya mboka na biso solo tomoni Pepe Lunga afingisi 80 millions d'habitants na mikili mosusu ya bapaya ozomona ndeko élection wana elekamaki malamu tozobandela awa birodage tene mutu esengaki nani élection ya Lukamba esalama eza arrêt ya cour constitutionnelle nde basengaki na birodage soki aoyi mpe koteyela bango likambo wana mpo mutu ekomaki ya koleka na classe politique eloko ya liboso eleko ya mibale Lukamba adémissionné te démission wana eza sorte ya formalité mais Pepe Lukamba esi akweyaki mokolo oyo nani motion de santine esamaki ezalaki je crois le 27 Pepe Lukamba jour alongwaki premier ministre ya mboka na biso ya wana mpe acte asalaki ya kokoya kose représenter devant l'élu du peuple eza na biloko misato oyo soki otangi na article 165 ti 164 okomonaki ya bainfraction bambeba oyo bakokodela premier ministre ya liboso soki asali violation intentionnelle ya constitution ya mboka ou soit soki asali outrage contre parlement eza na biloko oyo bakangelaka yango premier ministre mais Pepe Lunga na carré oyo alingaki amema biso wana soki amemi biso na carré wana ayebaki ye nda kozala toujours perdant mpo bakobaka ye biloko libanda na pouvoir bafati maweza te donc biso tout tozorespecte mibeko donc tosa mibeko bakotosa mpe yo soki yo monasaki oza le tout puissant o marché likolo ya mibeko ya mboka yebaki justice ya mboka na biso ekosoki mpe na yo Pepe Lunga art na ya babe oyo nga namonaki epa mutu wana namoniki azalaki ministre ya mboka na biso te azalaki naye ministre ya Kabila Pepe Lunga alongwe awa ke katanga ndeko ntango akiti na aéroport bapesi baatendre ye mikro Pepe Lunga alobi ke na ye na kati ya katanga awa mpo na kotala moto aponaki ngai nazala premier ministre sikoyo ifo kotunda Pepe Lunga na Kabila na Tshisekedi nani omonde asalaki ye azala premier ministre ozomona tangu Fachi Beto nani alobaki ke azwi humiliation pendant 2 ans biso ya mosusu toko comprendre yango te mais tomoni lelo ke Pepe Lunga alakisi biso niveau ya FCC place nini barejonala mais nani merci na information oyo ulutu Serge Kindo mapesi biso na minute oyo lokola ake kotika démission ezi eloko moya malamu ezi eloko oyo bakongomani tu basengaki il faut que déposer mais ata badeposaki te alingaki kaka toujours alongwa alongwa na bafaçon nyonso tu mpo ministre intérieur eloko ya liboso wana retire tous les gars basé pa na ye ya mibale bakabaki biloko libanda mpo aza ministre ya liboso te to kolekisa liboso te bakoka biloko libanda quand même démission na ye je pense pas que lokola ke kodémission kodémissionne asali acte moko ya malonga mais mpo na ngai akende te azalaki déjà motu déjà ya kolongwa. Merci beaucoup. Mwana mboka Kaninda tozwa malobe epai na yo ekomaki na eloko moko boye depuis Félix Tshisekedi azwa pouvoir bamosusu bazobenga ye président protocolaire bamosusu bazobenga ye ndenge ndeko Arnaud alobaki alobaka libanda bamosusu bazobenga ye non aza elilingi ya pamba toyokaki makambo ebele et puis à chaque fois bato ya FCC to pe ba ministre ya FCC bantoma oyo ya FCC fallait basala pona ekolo à chaque fois maloba bango ezali kaka avant tout il faut d'abord to sololana autorité morale avant tout to sololana autorité morale tomoni yango epa ya mwana mboka Tunda wa Kasende ndenge nini alobaki nakutani na yemei aipsinga batela kimia
eloko moko osala te mais au finish tomoni ke lelo tunda kasenda un mot par rapport à ça débat na ceci-là ya yeme na dona ki yeme tant ba retira ki na gouvernement yeme intervenir donc débat na ceci-là koloba ete débauchage non va débaucher il y a des députés conscients ba dit que non ba bima na service individu ba député ba réfléchir par procuration ba zo pesa ba mona maloba ya koloba balobi te que il est maintenant temps ya kosalela peuple ba ya union sacrée des états d'esprit union sacrée za lisanga ya bato balingi changement pour na mboka union sacrée za bato ba ya kosalela peuple ba ya kokota na philosophie ya peuple d'abord c'est ça l'union sacrée le peuple d'abord c'est quoi peuple folia pendant bato bazosenga ba cahier de charge pour na respect ya cahier de charge population za na courante population za na maite nzela ezati na est bazo violé bamama batu bazo kufa mais quand on a union sacrée pourquoi batu on a le respect cahier de charge na bango de ko senga ba poste union sacrée ezali lisanga ya batu oyo ba yé ko sala pona intérêt ya peuple mais ba pebele ba koloba mona muka kani da balobi soki ezali période ya Kabila soki batu bakufi na est batu ba ndeko ba omoni makambo ya Kabila nzala batu bagani omoni Kabila mais pourquoi la période de Félix Tshisekedi soki batu bakufi na est bozolo bateke non Félix Tshisekedi ka bomi batu na est c'est ça ba lo ba Félix Tshisekedi da bomi batu comment parce que yende Félix Tshisekedi a continué na politique par la grande porte et puis il a pouvoir comme tout autre Congolais ba supérieur nyo soit zana ba mission ko yana kota la bokonzi mais comment Kabila est arrivé en politique auti na rébellion ya FDL ko bomeza les domaine na bango. Comment il y a le pouvoir en 2001 sur base de quel texte Moussa Koufi, chef de l'État, a contribué à l'esprit mabe na kiyanke au fond de la dictature Kabila qui m'a fait plus qu'il y a Mobutu. Bazo samedi sabatu na mec hôpital de Kojeko comme ndeko femme qui mon chaise roulante. Ba ko samedi sae tant bazo samedi sae déjà la chaîne ya bango déjà bazo publier la bande défilante condamnée à 15 ans de sortie pénale principale. Mais pour la Cour suprême à l'époque, au Sénat de Silité. Mais on a dit oh continue. Tant bazo va débouchage. Yebisanga député n'igno alongo et PPRD officiellement biga na longo et PPRD na koti parti songolo. To na longo na koti union sacrée. Non, l'union sacrée na les états d'esprit. Union sacrée zage bato nyo so bana poser changement batambisa mboka ensemble longo na vision ya mokonza mboka oyo ko se matérialiser na programme ya gouvernement oyo union sacrée zo bimakala mingi to congolais so bazo zela ba travailler pour l'intérêt ya peuple. C'est ça c'est que le peuple congolais va dire. Parce que dans le débat, nous sommes les cas, ça n'engage pas le peuple. Population, Allah n'a pas ça, alia. Que demande le peuple? Le peuple a besoin de manger. Les gens qui ont été là, si pas la voix qui est cité, il y a un autre qui est l'église, pas fondre la école. Pas dans l'église, pas fondre la école, l'église ressemble à la terre d'Anda. Nanda, on s'en va comme matin. Mais dans l'école, pas la rotanga, année passée, pas la bataille, malade. Année susu, babani na mikakatano muye be mukolekole ufungulazo ni matukwensa bisote. Ensemble na ministre bakonga. Il faut bafungola l'école, bana baki de classe parce que ça na l'école na l'université pour former un futur cadre ya lobby, oyo bakokamba mboka lobby. Tant bana na bazofanda na ndaku tamulai. Bafungola bango classe batamba. Pendant ce temps na union sacrée bazonja mwana pa na poste. Bakonzi ya mboka bayoka bana mawa batala comment bakofungola kelasi lendi o bana bazonga kelasi. Merci beaucoup mwana mbuka candidat. Bandeko émission na biso moko lelo sujet na yango ezali topé thème nango ezali était est-ce que union sacrée eza FCC cash bis mutuna tokomituna pourquoi totie sujet na biso ya lelo ezali bongo pourquoi parce que tomoni ete bato balongo be na ngambo kingabwa bakati na ngambo mombele mais bazali obena commune ya Limete mwana mboka Serge Kindomba tomoni bande Congo ikasanchi tomoni bande ko belé récemment il y a même 10 députés ya PPRD jaune rouge bleu bande ko batete là bauti na ngambo kingabwa bango na bakati si na ngambo mombele ebele bakoloba ete union sacrée zali obele plan B ya Joseph Kabila okoloba nini par rapport
ya point de vue lokuta ndeko na ngai soki ali na eloko Kabila kimia wa mboko Kinshasa wako makune siko azwa 10% na ina mabele akatanga da ferme akomi kuna wakati ngara koko tanga kombo na ngote yalipone boto babetaki ye soki Kabila afandi atali moto babengi na komo Edika Pen tuna ni biso batoto waka na boloko to biso makambo ya na boloko ukota deja tango Kalev Mutomba kanginga tango na ena boloko ane bato bayambinga bango babenga biso misuni ya bololo donc oyo ezali dossier bazo traiter mbamoko na chef de l'état okokuta mosusu dossier bapotanaki na balibane na baindien aeskokaki balibane mbongo mais oyo mosuni ya bololo Edika Pen yaki lokwa mosuni ya bololo donc dossier na ye na papa leta mangasa aka dossier etaka Kabila dossier rouge zuzu akoko pusa na pembeni te akobanga mais Félix Tshisekedi aye yo moni yango yaki facile nakende no plus loin soki na longolo makambo Edika Pen na papa leta mangasa oyebi na etumbanga na yebisaka moto moko mosusu elenge moko pepe de abimi abina nga soko osakani na Kabila nazobeta bibotu siko nabi na etenganga makasi te mais makasi oyo yanga yakobe monoko mais soko obeti nge kozala moto asuka oyo obeti na vie lelo ndenge na oyo elenge wana akutana sa mabele bakoko basacharge na ye mais siko ndenge na libo soki nali na mwasi na nga ke moto atiki kobeta nga asote nga yemba moko abeta mwasi na nga atako makasi na nga akata monoko nakosani bandeko balimbisa nga na koluka daso ya pamba nabwakela moto wana na eloki po amona ete nga mpe natushaki yo moni yango eza facile dans 2 ans regali Olive Lembe kangami ya biloko sui Kabila yaki makasi ngai katomboka mais loko ya Kabila yebiki ndenge na komi déjà produit fini ana eloko akoki kosa te encaisse yango dans 2 ans nana ndimaki ete Félix Tshisekedi akoki kobongola match majorité koki kochanger camp ekoma na camp ya changement ya peuple baya na ngambo ya Félix Tshisekedi ya facile akoki biso nini différence ya Félix na Kabila ya lini Kabila yaki leadership oyo ya bandeko batela mafia aki pare ya bacrime économique na kati ya Congo mais Félix Tshisekedi aprotégeaka bacriminel économique te ali pare ya mafia te conséquence tuna Vital Kamerhe lelo azali wapi okiango donc nakoloba na yo mpo na koyebisa bakongomani ete bato bali koya na kati ya union sacré yali FCC bisi te bolanda badongolo miso te bolanda bandoki te bato bali na mayela ibu bato bazoliaka mbongo ya Kabila ntongo midi pokwa bango wana bato bazolinga babebisa image ya eloko wana union sacré na FCC bokeseni alike union sacré ali vision ya Félix Tshisekedi bato bakosala na se ya mentorship ya Félix bato bakoreagir na se ya coaching ya Félix lokwa Kabila yaki mauvais coach yango moni conséquence ya 18 ans na ye après koboma Mzee Laurent Désiré Kabila résultat yango wana lelo akoma ennemi commun de tous les Congolais donc nakoyebisa bana Congo bon renouveler confiance na mokonzi mboka peut permettre biso ete 2000 Mikolo Koya social ya population ya est ya Congo mobile na ya Kinshasa bakongomani basala nini bazala ba bénéficiaire eloko wana. Merci beaucoup. Tosukisa pona motuna epai ya mwana mboka Arnold okoloba nini na ndenge tomoni batu ya FCC bakatisi ngambo bauti de l'autre côté bake tozobenga ko komina limité FCC na Kingabwa union sacrée na Mombele mais bango nyoso bazali obena komina limité ndenge population bazali koloba. Est-ce que pensez-vous que balongoli obele Santu Polo bilamba po ete balatisa Santu Peter ndeko eloko ya liboso foyeba député manana ye ezala limité te député tozobenga bango badéputé national donc yango komona ntina babengi bango député national okomona ke azalaki député abimaki bavotaki yango suna lukunga mais makambo ozoleka na beni ya ese député alobeli yango donc député balimitaka ye te député mpe azala député ya motu te omoni ndeko ade koloba awa eza na député moko te oyo alongwe FCC mpo aya na union sacrée encore que union sacrée mpe eloko fo bayimboka bayeba union sacrée eza parti politique te eza ni regroupement politique
ezali plateforme électorale union sacré eza vision ya bakongolais nyonso tout oyo bazali na posa ya kochanger situation ya mboka na biso nde omoni badepute wana bazuma yele na bango batiango na kati ya union sacré mais elingi koloba te ke soki depute aye na union sacré seke badébauche biso moko idps te toza boye tosali 37 ans na liti tolimokwami toyebi mpasi nini oyo ezalaka soki badébauche mokulu na bino biso lelo Félix aza na pouvoir toyi konima jamais même pratique oyo Kabila asalaki même pratique wana Félix aya lelo asala ngo na pouvoir biso tozali na vision na biso ezali union sacré eza lokola bazobenga yango Arche de Noé donc soko olingo tie na Titanic soko olingo okoti na kati ya Arche de Noé donc union sacré ndenge eza wana ezali lisanga ya bakongolais nyonso tout oyo aza libre en esprit oyo esprit na ye eza betufango te donc union sacré elo babengi union sacré ya wana baoyo tozomona baza na PPRD bazolima quand même nani likanisi oyo mokonzi ya mboka azwi ezali teke balongo PPRD député ndenge aza boye député ndenge azali oza député ya PPRD mais soki par exemple bandeko na biso ya lamuka magie lamuka ope de ekufi soki bandeko wana député na bango moko asali motion oyo ya malamu mpo l'intérêt ya mboka bokokompane toujours député wana union sacré ya wana eza teke député moyen ya parlement apropose eloko ya malamu ale mpo yo ozali mutu moko olingaka nani tisekeli te oboyi yango lobi no eza mabe no union sacré eza lisanga ya bakongolais oyo baza na susi ya mboka na biso kongo. Merci beaucoup bandeko balandi tokomi na suka ya émission na biso balobeli kasi tosisaka émission te sanke topesa liloba ya suka epai bandeko nyonso oyo bazalaki na biso na plateau na mokolo lelo boyeba ya solo ete nalobaka yango mboka na biso Congo esengeli na biso tolengela yango tobatela yango po ete nga nazalaka na double nationalité te nazali obe congolais mama papa congolais bandeko mpe na yambi na plateau bazali mpe bacongolais esengeli na biso vraiment tozala na respect mpo na mboka na biso Congo ndeko soki Congo epesa au moins mai ya pio po ete okitisa motema Congo epesi yo misolo Congo epesi yo bandako Congo epesi yo mituka okomi kobala basi 18 na mbula moko esengeli na oyo ya solo penda oza na respect na Congo po ete mboka oyo nde Nzambe atinda yo na mokolo suka nkolo akotuna yo soki ya solo natindaki yo na Congo saki nini pona mboka na o Congo soki po yaki na Congo ezalika minapika mikupika wana bandeko Nzambe akotangisa mai ya miso pourquoi atindaki yo obotama congolais fa obotama na ata na Yemen. Tosi se mission na biso mokolo lelo pona koloba boye ete bosala bolamu na mboka na biso Congo po ete na lobaka yango na émission na biso ete yo oyiba 32 millions de dollars ba congolais un jour après 10 ans 15 ans 20 ans tango mwana wako ya yeka na kombo na yo wana tokotuna ye mutuna yo za mwana na ye tata na bino ayiba 32 millions de dollars azongisa te yo mwana kozongisa yango yo yepotsa candidature ya député tata na ya boma batunaka mwena sapu tokopona yo te sengeli na biso ete une nouvelle génération eya na politique ya mboka na biso yango tolobi ete même bilenge ezala ba oyo toyambaka na plateau na biso bazwa pe espace na gouvernement oyo tosi se mission na biso po ete na koya kobima motei awa na yebi ya solo ete nazali mwana ya Roger Baka na boyi nakota na monde ya évangélisation na émission na biso mwana mboka kaninda tokosisa émission na biso na mokolo lelo pona kosala commentaire na mosala bati lukwebo asali commentaire na ye kozala nini pe opesa mot de la fin pona déroulement ya émission 45 secondes te naza pena na commentaire mingi kosala te tozela résultat plus parce que bati lukwebo aussi parmi les gens qui ont détruit notre pays ensemble avec M. Kabila. Ah bon? On peut pas faire de M. Kabila un diable et tous M. Bati lukwebo comme un ange. Bati lukwebo parmi les gens qui ont pillé notre pays ensemble avec M. Kabila. Aujourd'hui, il a plusieurs entreprises, aujourd'hui, il a plusieurs maisons grâce à M. Kabila. Ensemble, on a M. Kabila, d'abord Moïse Katumbi, Bamuzitu. Tous ces bandes-là, pillé ensemble. Papa, on est qu'à un avocat sans touche. Il y a des choses européennes ça va tout quand ça va congolais donc dans un bisayote informateur à sali musala naye on va pesa qui émission à sala qui déjà rapport naye tous là majorité de ces alagi po la même majorité pour isaka mabunda
C'était déjà sa majorité. La majorité était déjà identifiée. Mais, Ndeba Tassali Moussala Naye, tous c'est le rapport final. Après, c'est déjà rapport par chef de l'État. Tous c'est la barre rendre biso compte, va présenter biso cette nouvelle majorité officiellement. Na maso tokoki koloba, oyo loba mi na plateau, na suka na moto lingala Congo. Aimons le Congo. Parce que tous na mboka na biso moko. Nous n'avons qu'un seul pays. Toza na ba double nationalité tendengolobi. La nationalité congolaise, elle est une et exclusive. Ensemble, peuple congolais, tolinga Congo, to bannir ba antivaleur, to bannir ba acte ya corruption, ba acte ya détournement ba deniers publics, to tika yango ensemble aimons les Congo. Car ce qui nous unit est plus fort que ce qui nous divise. Ce qui nous unit, c'est le Congo. Ensemble, aimons le Congo. Merci beaucoup. Congo ne maman na biso ye mutaboti biso. Moi na mboka Arnold liloba suka omboke yo oyebisa biso ya solo ndenge nini émission na biso eleki na ndenge tokomi na suka et puis ça la commentaire muke pona musala ya mwana mboka Bati Lukwebo. Non, ndenge émission eleki donc tina go ça la commentaire exacté pour la moni biso ba condition moko vraiment toujours très à l'aise dans la émission. En tout cas, merci l'évangéliste Mounene et mboka na biso pour la petite biso espace oyo. Et puis ça t'a du à mon côté l'évangéliste Roger Baka. Merci à la Congolais surtout. Nous découvrons du Kwebo après ça qui déjà rapport et pas mon Zamboka. 391 députés oyo. Après ça nous na mon Zamboka. Donc mon Zamboka a une majorité écrasante. Donc tout ça derrière la majorité et l'autre la relation exacte peuple congolais. Vous avez calme partout vos amis. La Mikila Poto, Wapi, Afrique, Est et Beni. Kinshasa, vous avez calme. Mon Zamboka le baki qui savent le banda. Vous arrivez vraiment à vous dire Karamingité à Wata ou gouvernement c'est qu'ils ont bima qui savent vous pour banda peuple congolais tout rouler tout ce là. Merci beaucoup. Moi Mboka Serge Kindomba. To sukisa émission la biso et pas inayo. Okoloba nini par rapport ya musala ya Bati Lukwebo et puis osala moi commenter muke pona émission balobeli. Na yabi kezali mba libosoto ya mbayo. Émission malamu et continuer kende musika. Surtout que ali kombo nango ya émission balobeli. Yali pona vie ba kongomani to luka changement na ko sengeli ete ba kongomani baza nini baloba. Mais na motuno tuninga pona koloba na ko ebisa ba kongomani ete union sacrée ali église te. Kesoki moto akoti na kati masumu ekosala nini ekolimbisa mate ba crime na bango ya rapport mapping eyaka avant union sacrée Panama Pampex esamaka avant union sacrée makambo na bango nyonso to mabe basaka eyaka avant union sacrée soki justice internationale eya na bosenga na yo kokanisa te ke union sacrée kozala bouclier kokolanda Daniel esika Roger Lumbala ali mais oyo nakoki koloba na bakongomani nini ete union sacrée ezali vision ya Félix Tshisekedi kombo nango eyali fondement nango eyali les Congolais ngai na yo batoto wali ba bénéficiaire nango na kati alors eyali na moto moko ali semer de trouble population wolola ke mokolo mokonza mboka akendaka kozala inauguration ya baso de mouton les mêmes moto ali gouverneur ya ville ya Kinshasa Yewana akei ko sacrifier vie ya 38 000 personnes batekaka na zan atindi bango na chômage entre temps depuis à la gouverneur nanu atikalité ko sala entreprise oyo bana Congo Kinshasa bakoki ko sala nini bakoki ko bénéficier na yango na koyebisa ennemi commun de tous les Kinois Monsieur Ngobila esengeli na ye a retiré décision na ye Kinshasa ezaka azando te na éviter soki ye vision na ye na moto ya kaka azando Kinshasa ali na fulu Kinshasa ali na bosoto Kinshasa ali na problème ya kuluna ezongi makasi boni ba mamo ya biso et puis esengeli na okoyeba ete sur 100% ya population congolaise to ali au moins na 96% ya population ba evaka na secteur oyo tobengi business ya bafere que ye moko misala ka mombongo pour l'état tonga ba entreprise te tango bozozwa décision modèle wana bolingi peuple atomboka contre bokonzi ya Félix Tshisekedi to bolingi bocha peuple na condition donc yango wana mot de la fin na ngai ya koyebisa mesengo bila soki union sacrée salamaki mpona peuple moto aliboso peuple abenganaki na kati union sacrée ya kingobila
wa mopandisa ngoyebi yango ete mokolo chef akenda koinaugurer so de moto bato babololaki eyaki ye akei plus loin lokola l'Assemblée provinciale ekufe yaka na kati ya libenga na ye tout tendance confondue député moko tako kofonga monoko aloba ake lisu plus lui asasi parti politique pour na kobimisa badepute alobi ke ye esengeli na ye abeta deux mandats comme gouverneur na kivile ya Kinshasa yango nalobi lokuta na ye tokokontinue etumba mais na interpeller lisu badepute nationaux. Pourquoi nous avons interpellé bango pour bato mosu na bandako bakolobeza na attribution na bango te beli ya Kinshasa de konangai yeba yango lecteur na bango wana batekaka na zana onga Christelle Voanga onga Daniel Saf onga Ndeko Eliezer ya ali na provincial silence radio na bino elakisi ete boali complice na ennemi commun de tous les Kinois mesengo bila na décision azui. Donc Sengeli na bango ba interpeller VPM intérieur Gilbert Kankonde pour na kotali sayete depuis ngobila yao DGRK yango wana kinguta tika yango en faillite ngobila ye pa kunda yango po enterrer yango aye na rita bola chaki yao tango nga nazo ba ke mwasu wana ali moyibi ya misolo Sengeli te mwasu ala moyibi lolenge wana ye ole zo mbongo afuta baza eko futa ngo bapandisa ngo po kindomba zo mbako na media yango moni na bunga kipo ani na bande ko bunda na muto alekinga na bongo ndenge pe na leka ndenge na taki ko bango bila na yebike na suka koya mais na yebike mokolo sel ali mutei évangéliste Roger Baka kolinga misolo makambo wana te kengobila ya uli afuta bato a travers ko Kinshasa lo bana bosoto ya komi ko pesa mbongo ke boya makamoto aliboma wana te ya zo benga nga moto aliboma entre temps na zo ba makambo ya liseye o na ndimi meme boloko pour na yebike ya ali na misolo ebele soka tomboki alobika kanganga kosani akokanganga na kotika yango te makambo azando po ya vie ya population esengeli ete to défendre peuple wana azonga na droit na ye soki ngobela ndasa mosala ayawa Kinshasa yango tala banzela ndenge kufi ayebi te ke toka na séparation des pouvoirs soka leki na victoire akende na kapela partout. Donc, à se retirer la décision wana pour toujours préparer les choses sous deuxième sitting na ma maman ensemble. Il faut que vous pouvez pas Kinshasa boyeba. Syndicat o ngobila yambaki et ali syndicat o yemo kwa alimenta sali dédoublement ya syndicat. Wana ali syndicat na ye o bazo le kana TV po ba kosa bino ono zando ya yi salité et sengeli ba kanga papa 38 000 personnes égale à 38 000 familles to kocha ba kusikani. Merci beaucoup. Tokomi na suka ya émission na biso esengeli na bino boyeba ete tozalaki na balobeli misato oyo tosololaki na bango na mokolo ya lelo tozali na mwana mboka Dieudonné Kaninda oyo azali acteur politique indépendant tosololaki na ye na mokolo ya lelo. Merci beaucoup pour la présence na mwana mboka. Merci beaucoup. Merci. Tozalaki pe lisusu na mwana mboka Arnaud Badjinabi oyo azali président du Parlement debout, il y a station ma campagne moko ya IDPS. Oui, moko ya IDPS. Voilà, militant, topé combattant, il y a IDPS au Ebaki na kopesa makanisi. Merci beaucoup Arnaud. OK. Pour la aussi ça tozali na mwana mboka Serge Kindomba oyo azali membre ya Front anti-dialogue. Il y a boy dialogue. Là baki yango dialogue siga Kabila o aki problème à Congo soki Kabila fandi na table ya négociation tokokota te tant que Kabila ali problème na problème ba congolais akozaka na solution de na 18 ans na ye ayanolite na kosenga na biso bongo dialogue nini oyo ba mupe bazoluka ke Kabila kota bakati. Merci beaucoup. Merci ba ndeko balandi. Na ebisa rabino ya solo ete mwana nko yazali nkoi. Esengeli na bino boyeba. Mwana ya nkoi azalaka nkoi. Voilà, un grand merci na DG l'évangéliste Roger Baka. Mwana mobali o ya Bunda Bitumba. Na moma o bato balobaki koloba te kanga munoko minafunga. Ya zwaki tan ya koloba pour que alobela peuple congolais. Pourquoi? Parce que Mosai na Nzambe tango Moïse nkolo apesaki e mandat na buisson ardent, ayebisaki ete kende ko libérer bana ya Israël. Pasai na Nzambe esengeli na bino bo défendre ba intérêt ya peuple congolais. Bo kanga monoko te kolia kanyaka te pona ko boma ba avantage ya peuple congolais. Un grand merci na évangéliste Roger Baka po ete na mibenga kana zali mwana nkoi po ete tata nanga azali nkoi. Tokomi na suka ya émission na biso. Un grand merci na équipe technique oyo
esimbamaki na mwana moko ya nkoi engambe mobali na taille ya Thomas Lokofe na bengi na kombo ya Yoshi Lusilawo oyo azali réalisateur ya émission oyo engambe mobali na taille ya Thomas Lokofe yango na bengi la kaye ingénieur Jérémy Kabambi oyo azali na régie pe topesi merci na Riz Febe oyo azali pe na régie finale pourquoi pas na Charlie Chango ba oyo bapesa biso maboko Deo Grace Maweja Stani Bakwa pe na superviseur ya émission oyo na kombo ya Doris Bokole tokomi na suka ya émission na biso bana mboka Congo tokutani prochainement esengo na biso ezaka ya kolobela mboka na biso Congo po etezali ekolobe moko onkolo nzambe apesa biso ngala lingala nga Congo soki oboyi Congo esengeli na oluka ukatisa na ngambo topokende de l'autre côté tokomi na suka. Un grand merci na salon Ligue des Champions, merci oh et ça la surtout ngai présentateur ya émission te ça ngai et ça la ngai bien na pesi salon mobimba mbote Ligue des Champions en face ya ka Babylone na pesi bino un grand merci pour être binonde bo sala nga pour être na bimape bien na miso ba téléspectateurs na biso to pesi bino merci to kutani prochainement un grand merci na bino bandeko balobeli.